Tozali bandeko balandi kokoba linaka malongi ya mokolo mwa lelo. Tokozongelaka matangi eh, eh, ya lomingo loleki elongo na sango elamu. Bongo tokopesa na sango Roger maloba mpona mateya. Merci mingi mama Regine, merci na bino mpe bandeko balandi. Boboto ba mokonzi bozala na bino. Bo elobi mama Regine, tokozongela matangi ya lomingo loleki, lomingo la 25 o mobu A. Litangi lia yambo lizwamaki na buku ya profeta Isaya o eteni ya 55 molongo mwa 8 kino mwa 9. Litangi lia ibale lizwami na mokanda mosantu Polo o na bakristo ya Filipi o eteni ya yambo molongo mo 20 kino mo 24, bakisa molongo mo 27. Sango elamu ezwami na Santo Mateo o eteni ya 20 molongo mwa 1 kino mwa 16. Tolanda na bokebi mpenza sango elamu eye ezwami na Santo Mateo. Yezu alobi na bato moulani moye: o bokonzi bwa likolo ekozala boye. Nkolo wa elanga abimi na tongo mpenza azwa bato basala o elanga ya ye ya vino. Bayokani te akofuta bango denario yoko na mokolo, mpe atindi bango o elanga ya ye. Abimi lisusu o ngonga ya 9, amoni bato basusu o zando bazali na mosala te. Alobi na bango: bino mpe bokende o elanga ya ngai, nakofuta bino boye bongi. Bakei. Abimi lisusu penepene na midi, mpe ngonga ya 3 ya mpokwa asali se bongo. Abimi lisusu o ngonga ya 5 ya mpokwa, mpe akuti basusu batelemi wana. Alobi na bango: mpo nini bozali awa moi mobimba mosala te? Balobi na ye: moto moko te akamati biso mosala. Alobi na bango: bino mpe bokende o elanga ya ngai. Penepene na butu, nkolo wa elanga alobi na kapita: benga basali, pesa moko moko lifuta lia ye, banda na bato basuka te na bato ba liboso. Bato bayaki o ngonga ya 5 ya mpokwa bayei, bazwi moko moko denario yoko. Ntango ekomi ngala ya baye bayaki liboso, bakanisi te bakobakisela bango mosolo, kasi bango mpe bazwi moko moko denario yoko. Ekamati bango mosolo, babandi kosilikela nkolo wa elanga. Balobi: baye bayaki nsima basali mosala se ngonga yoko, mpe ofuti bango lokola biso bato toyoki pasi na molunge moi mobimba. Nkolo azongiseli moko wa bango, alobi: ndeko, nasali yo mabe ta? Toyokani te ete nakofuta denario yoko? Kamata mosolo mwa yo mpe kende. Nalingi kofuta oyo ayaki nsima lokola nafutaki yo. Na biloko bya ngai nakoki kosala te lokola ngai moko nalingi? To oyoki zuwa mpo nasali malamu? Tala boniboni bato basuka bakokoma bato ba liboso, mpe baye ba liboso bakokoma bato basuka. Zambi bato babiangemi bazali mingi, kasi baye baponomi bazali mingi te. Bandeko balandi, toyoki moulani kitoko mpenza ya basali. Mokonzi alingi bolamu ya biso banso, alingi moto nyonso azala malamu, alingi te moto nyonso abika, moto nyonso akota na esengo ya seko na paradiso na bokonzi bwa likolo. Yango wana posa ya ye ezali te moto nyonso ayoka liloba lia ye. Moto oyo abimi na tongo akei koluka basali ezali Nzambe, ezali Yezu Kristu. Bomoi bwa ye na se eye ezalaki bongo. Mosala na ye koteya sango elamu, kokende bipai binso, bisika ebele mpenza mpo te ateya sango elamu, bato bayoka liloba lia Nzambe, babongola mitema, bakota na bokonzi bwa likolo. Mosala ya Yezu na bapostolo nde yango wana. Moto oyo mpe abimi na tongo, na midi, na pokwa koluka bato mpo te baya kosala oyo elanga ya Nkolo ezali ngai na yo. Zambi moto na moto azwi mpe etinda wana ya kosalisa baninga mpo te bayeba Kristo, bakota na bokonzi bwa likolo. Lokola toyoki na moulani, moto oyo asali mosala na pokwa mpenza asali kaka ngonga moko, ye mpe azwi lifuta likoki na baye basalaki kobanda moi mobimba. Elingi koloba nini? Te na baye bakobongola motema yambo te Yezu azonga, to mpe bakobongola motema na suka bomoi bwa bango, na baye basaleli Mokonzi bomoi bwa bango mobimba, mbele mbula 20, 30 to mpe koleka, na bango na biso, biso banso tokokende na paradiso. Moto mosusu mbele abongoli motema kaka na suka bomoi, lokola bon larron na kuruse, akei mpe na bokonzi bwa likolo, zambi Yezu ayebisi ye, lelo okozala na ngai na paradiso. Talaka ntina ya moulani moi etalisi biso te moto nyonso asengeli kobika. Tosala manso mpo te moto nyonso azwa libiki. Tokanisa kaka libiki ya biso moko te, kasi libiki ya moto nyonso. Yango wana tozwi etinda ya kosalisa baninga bayeba Yezu Kristu mpo te babongola mitema. Oyo akobongola motema sika malamu, soki abateli mibeko, atamboli na loboko ona Nzambe mpe sango elamu, okozwa libiki. Oyo mpe mbele azwi ngrasi ya koyoka sango elamu sika awa te, akoyoka sango elamu mbele na suka bomoi bwa ye. Ntango abeli, akoti na lopitalo mpenza, akonyokwama boye, abandi kokanisa, abandi komitungisa, natambolaki mabe na bomoi bwa ngai, soki nayebaka. Lokola te aregrete masumu asala, asali tubela, ayoki liloba lia Nzambe, mbele awei. Toloba lokola soki ekamati se mwa basanza oyo ayoki liloba lia Nzambe mpe abongoli motema, ye mpe akokota na paradiso lokola moto asaleli Nzambe 40 ans to mpe koleka. Talaka liteya liboso yango wana. Ya mibale, tomoni te ntango mokonzi apesi denario yoko na baye na pokwa, baye babandaki mosala kobanda ntongo basepeli te, kutu basiliki. Ezali soni kosala likambo ya bongo, zambi mosolo ndenge kapita alobi ezali mosolo na ye moko, akosala na yango ndenge alingi, ezali ya biso te. Oyokanaki yo na ye denario yoko, apesi yo yango, bongo okosilika mpo na nini? Nzokande ezali mbele ezaleli ya biso na moi mwa lelo te. Boko balingaka te te ngrasya ya Nzambe epesamela boko bato, zambi bazali basumuki. Songolo to pakala abali, oh, mwana mwasi oyo azalaki kotambola nyoka nyoka oyo abali, nzokande basusu bazali serieuse babali te. Okomi zuzi. Nzambe aza na ndenge asalaka makambo na ye, aza na ndenge asalaka makambo. Eza likambo ya kosilika te. Kumisa Nzambe, loba te o oh, Nzambe aza monene, atambolaki nyoka nyoka, abongoli motema mpe talaka sika azwi libala ya ye. Betela Nzambe maboko. Tozala bazuzi te. Moninga azwi ngrasi ya songolo to pakala, obandi ba spéculation, oyebi, po akota na baloge, parce que asimba, parce que d'ailleurs baboti ne bakufa, ye moto asacrifie bango. Ozali zuzi te. Ngrasi ya moninga azwi, tala yango lokola eloko Nzambe apesi ye. Mbele ezali soki ya mayuya, etali ye, kasi ngai na miso na ngai ya mokristu nakoloba te, nakolikia te ezali ngrasi ya Nzambe apesi ye, nakokumisa Mokonzi. Koyeba kondima te moninga azala mpe malamu. Toluka se bolamu ya biso moko te, kasi toluka mpe bolamu ya baninga. Lokola te tosengeli kotala baninga na miso ma Nzambe. Ndenge ya kotala baninga, tomoni te Nzambe akotala bango na miso ya bolingo, mpo alingi te moto nyonso azala malamu. Akopesa denario yoko mpe na baye na pokwa, zambi denario yoko ezali bongo mosolo mokosalisa moto mpo te alia malamu mokolo moko, mpo te na mokolo mona alia malamu. Soki afuti bango na se ya denario yoko, atali se boniboni basali ngonga yoko mpe apesi bango na se ya denario yoko, bakolia te to bakolia malamu te. Lokola mokonzi akoluka bolamu ya moto nyonso, yango apesi na bango banso denario yoko, zambi azali moto ya bosembo. Moto ya bosembo, soki alakeli moto, akokokisa. Lokola bayokanaki denario yoko na baye babandaka mosala na ntongo, apesi bango denario yoko, zambi ezali bosembo. Kasi azali mpe motema molamu. Lokola azali motema molamu na baye basali mosala se ngonga yoko na pokwa, apesi bango denare yoko mpo te bango mpe bakoka kolia malamu na mokolo mona. Talaka boni boni mokonzi azali na bosembo na bolamu, manso mana masangani na kati ya bomoi ya Nzambe. Bandeko balandi, totala baninga na miso ya Nzambe. Ndenge nalobaki, Nzambe akotala bango mpo ya bolamu bwa bango. Akoluka bolamu ya moto na moto, moto nyonso azala malamu. Biso mbala mingi ntango totalaka baninga ezali mpo te tokompare, mpo te tobanda kotala nani aleki moninga. Bapostolo babetaka mpe libaku wana. Mokolo moko bakomituna nani aleki moninga, qui est le plus grand, qui a reçu plus que l'autre. Mokonzi atalaka makambo mana te, akoluka se bolamu moto nyonso. Ntango obandi kotala baninga na esprit ya comparaison, mpo ya kotala te ngai naleki moninga to moninga aleki ngai, ebendaka zuwa. Ezuwa ezali kati ya misala mya nsuni, c'est parmi les œuvres de la chair. Elembo te oza lisusu mokristu te, okomi bongo moto ya Satana. Zuwa, zuwa eutaka se na Satana, ezali kati ya misala mya nsuni, œuvre de la chair. Yango wana moninga mpe ndimaka te mbele mpe moninga aleka yo. Lokola baye basali mosala ndenge tomoni baye ya pokwa bazwi libaku ya kitoko mpenza, basali se mwa moke zambi bazalaki koluka mosala bazwi te, baye kozwa mosala na pokwa, kasi tala libaku kitoko bazwi. Soki ozali motema molamu okosepela, okoloba o oh, ye azwi chance, azwi ngracia oyo ngai nazwi te. Mokonzi akumisama. Mokristo azalaka bongo. Merci.